sali mabe ba tante ba oncle na ye ba betito bagangeliye mama na ye asiliki botikelanga liso nanga ezali se moko wana sans le savoir yeba a détruire mwana na ye encourager na mabe. Super sap la pina chez Tantine Pina nakisaba para misusu mwana mbanda to azwa mwana ndeko afanda kepa na ye akamisi lokola domestique misala nyonso ya ndako bitinda epa ya mwana wana bana na ye moko basalaka lisusu misala te na makanisi na ye kazonyokola mwana wana. Nini? Wapi na via? Wapi via? Bino bosalinga vraiment boye pona nini? Hein? Obi ke via zandoki, hein? Na yo po zandoki mundweri. Obi ke na regretter, hein? Wapi via ngonga na expliquer na nuye. Na o ya sali tonga ko sala mwana bino bongo. Est-ce que mwana bino moko bino bozakane? Nga ko sala bango mabe. Na ko benga na ye, hein? Te ye bisanga na nuko. Vraiment mwana bino soka ye pa na ngai. Bino bozali te. Voilà ba problème. Nga na boko mwana bino te. Na ko boko la été, hein? Yoko se fora na nga. Na biscotte basala ki bino nini? Hein? Soki ba ko fande pas via. Asante kolanga. C'est normal, il faut pas vendre. Pour n'y souffrir, moi, n'a boy. Hein? T'es coupé que ça n'a été mon dieu, n'a pas kanda. N'a pas 50 moukete. N'a pas 50 moukete. N'a pas besoin d'en vendre à thé. N'a pas vendre à thé via Bima. Hein? Bobengani ba n'a pas que Bobengani n'a pas ah. N'a pas vendre S50 non en anglais la kitchen. S50 non en anglais la kitchen. N'a pas vendre à thé mon dieu. Ça vit en Bima. N'a pas vendre à thé. Moi n'a que kota ni bara. Na âge na ye. Nga maman na ye babala ki nga babala ki via babino bondimi mwana nga kota libala bobengani pa ke kotelenga ake kota libala akobota abota ndenge wana babalete atanga te toyoka na bongo mais na kambo bino bobandoki bino moso no bobandoki te via bima yo muto biso bata semeki okokalisa ta ba Tala, na lobi na yo, na bisa ba bien fort na contribuer ka pe na bina yo, bibanda ona nini omoni bio zo lobela wana azara suna libala wati e bonga kenda azala kasi so wati kasi yako yoka ngati ke loba na zako tele awo boyi ko fanda na kotika pe ko fanda te o anga banga bobengani e lo kwa bobengani ngati c'est bon est-ce que oko pesa ta 1 minute yoka ngati loba ti o yake o kinga na lobi okoloba nini po yebi mabena bino bosalinga problème yanga eleki ya yo po semeki yoka nga oyebi mabe bino bosalinga semeki omoni yango siko boana ba problème sérieux po ezane ki kobimeli bominga ya koma problème nanga ça n'a rien à voir avec problème na yo semeki et pas yo outil et pas yo kenda nga na yebite soki problème elumbaka solo et pas yo zalaki ongoyo ka solo ya problème nanga via zala susu awate via zala susu awate azaswate olio yana calme otuna ngana zala kite famille za ndenge nini webi kelelo tito fandiawa ningo moni ngawa 1 via zala kasute 2 mwana na so penalty obiga kufa e banana ndenge nini akufa beli nini asali nini Ils ont voulu trouver un problème avec yo. T'es manoncas. Oui, tout le monde a pota. Tout le monde est pota, c'est mec. Pardon. Expliquez-nous bien. Maman, mais c'est un problème avec yo. Mais la tête quoi. Tu peux vivre à Zawa. Tout bon mana, ils sont de tout bon mana, mais tout zangana vie. Hein? C'est moi. Si maman m'a mouillé le cas, yo yebiti. Oya yo, mwana. Il a problème té. Penalty. Zem. Comment la zem?
nani yango alakisi nzela wana? Lisu moko. Nani yango alakisi mwana nzela wana papa? Lisu moko. Tika na problème na uto na ndo yanga. Sebe ngole sagai, nale la khala. Sebe lisana. Bon c'est le problème nous la ndela. Nani na yeye sika ndeko ngaza tele. Sebe ko tumuli pote papa. Na tala papa c'est mec telema. Omoni na zawa ko. Na yebi loko te bana. Na yebi loko te. Oyeli mabe. Nga na yebi te papa. Na yoki mabe. Sephora na biscotti nga yangana na yambaka bango bien. Awa na ndako oyo. Nga na yambaka bango bien, bazolia bien, bazolata bien. Yo yebi nga nde naza motema monene. Mais kaka ndeko na yo. Lelo yo, total na problème wana te. Lelo Sephora za na ye très bien. Mais oya nga mwana. Vie aza soa ke bale kufa. Nga na ye. Azaka suwa. Yebisanga na mona ya ta komona. Toza bandeko tokobongisa problème ezate. Nga na moto ya mabelo kwa ayeti. Hein? Aza wapi? On est un problème de famille, mais nous avons eu un souka zawa. Ok, na oluka ekas. Mais quand même, nous expliquons qu'il y a un jour de putain aux accords environs. Il y a un moment où cette enquête, vous avez tourné les papas. Il y a barabino, qui est venu au tout. Problème de mes autres qui sont là, il y a un moment au moment depuis jour on a notre putain problème est qu'il y a entre Ghana et la Fioti. En tout cas, papa n'a pas si ma casse, monsieur Doudou. Et pour faire vraiment divorce, n'a la mobile n'angaye. Donc n'a pas qui coquille n'anda, pour que n'enga n'anda. N'a expliqué n'engi au son abi. Mais à sa relation n'angaye, à sa qui mobile n'anga, avant couteau, tout le monde a couteau n'a solo couteau. 20 ans passés. Hein? Et bon, tu vois, quand on papa n'a meki koloba papa, bandi ko menacer nga papa. Azila ki atato ko tata landa côté, na balabala. Yo po ebika kishasa ndenge zalaka. Donc batu batondi, bana babimi baso comprendre eloko moko ti. Na ndenga bimaki abida bimi na kei na ko boma moto. Na meki ko landa papa. Makamni oteza makamolo bati na ebi mobali na ngai. Na ebi ndenga zalaka matata. Hein? Sikoyo na kanda wana wazalaki na wana ebie siko nga habité na meka ko déplacer na sa ta 2 à 3 jours comme ça na ya kande ko kita to yokana na tiki nga pene na bimaki nanga banana ke na suite kutu te na ndenge na eko ya na oteki brasa na ye na kute na bana ba problème ele kai kat na bana nga papa te via bana nga na ebite menzambe kaka bébé Sephora na biscotte tom na kute na bango bakasinga na ye na papa na bango ngabi non na tika bino na papa na bino oh mama papa mtu ndinga bimeli liboso akendeki na ndenge yo laki biso kei tilega mona na te na okaki pasi na bengi bandeko ne Sylvie Wayengo petite sœur na ye mususu ba solo la na bango abito zo street ya na biso te po anya ko changer te mobali na ngaza kana makasi yango wana na ye papa na ngai nimbisa ane na déranger yo na ko tuna ndinga zongaka a est azongaka ou azongaki te elo ne na ye ba po mobali na ngaza kana makasi hein madame na koyebisa bo yo boye na vie na yo la vie de tous les jours kanda ezali mopaya kozwa décision na kanda te kozwa pe
Ce que vous avez 5 ans, vous avez décision. Quand tu es posé, calme, tu réfléchis, vous poses une décision. Qu'est-ce que je n'ai pas vécu ici, mon bal nayo aye awa. Aye kofinga ngai devant ma fille, elle était là. Wapi zoba papa nayo. Moi zoba. Ah non mais non, non. Trop, c'est trop, j'ai dit. Là, au balcon. Je ne me suis pas ressaisi, je suis sorti. Je sors, il a un couteau en main. Mbéliko? Madame. Non. Et moi-même, voyez bien, je suis un colonel de l'armée. Je ne me suis pas ressaisi, j'ai fait sortir le revolver. Il y a un mbéli, il y a un revolver. Obama qui est papa? Ma formation, au Touzois avec le colonel Inox, avec le major Lengo. Kutubayaki Aoua pour supplier. Je vais te raconter, hein. Sois calme. Madame, je ne pouvais pas me ressaisir. Il y a un bélinga dans le revolver. Je voulais la battre. Mais ma fille, je ne voulais pas couper sa formation, éducation et l'instruction de ma fille. En présence de ma fille, je me suis ressaisi en tant que militaire. Je lui ai fait voir que j'étais un militaire formé et bien formé dans de bonnes académies militaires. Madame, il n'y a rien entre toi et ta femme. Nangaï, les cambouisalités, fut un temps, longtemps, 20 ans. Ayo kakate mo balo nzambe na ngana sanimi mwana moko na bana ngami balo nzambe so bazana kakate ya papa mango eza pasi vraiment akutana osusia bana ete vraiment makambo to sala quand on to saka ba mikete mais ni musubuti vraiment na susia bana yo Bosana enganye na kokota ce qui est passé est passé mais alinga ko yo rangote et alinga kundimango qui vrai de vrai ngana yo to viva non mais pas moi, hein? Pas moi. Eh bien, madame, pour mon honneur et pour la fierté de ma fille, pour garder son instruction, son éducation, ton mari n'a zoyé en otage en otage. Parfait Zola va intervenir pour nous libérer. Parfait Zola Baya Awa, en vacances, en congé. Basenga pour na libérer. Gaz, mon petit gaz, Aye Awa, pour na libérer. Intervention. Gaz saumon Aye Awa pour na libérer. J'ai refusé. Jean-Baptiste Kabango Aye Awa, j'ai refusé. Mais c'est Doudou, quand ça t'a passé en Anayo. Na ba bon moment où tu vas dans ngana yo to kabone pe na ndinga mabete papa na sa posta na ye papa yo kanga mawa papa pardon yo kanga mawa na mona ye pona bana posa papa na bango bana esengote ya komona nga moko. Sois calme madame, à cause des enfants Congo bimisi ya bana parce que Bango c'est notre futur ne biso dépend de nos enfants. Ce qui t'est. Attends, reste madame. Fio tu peux aller à cause ça la boye vraiment. Pour aller à cause na social zoto na été. Et voilà ton mari. Oh Nini. Et voilà ton mari. Doudou, oseli boye pona nini papa na ngai fioti nayebisa kokane tonga mboka te omoni siko uti bokoso babomaki yo soki ezalaki mutu mosusu papa na ngai mezokima nga nini yango Fandisa ye Fandisa ye viens t'asseoir okoki kochange te nasali nini yoka soni yoka ta soni viens t'asseoir. Assieds-toi. Voilà.
Papa Doudou. Hein? Fioti. Comment n'est-ce commis? Hein? Pour Nassoua. Mais ça qui est bien papa nanga. Il est comme que zalité. Au gozo na aussi ma tota la bana yo. Ya solo ana. Makamo basa kango na ajouté. Ou so komi papa moboti le logo za koko. C'est fora yo ana ko bala ka mingi te. Hein? Zambelanga. Ah. Papa. Pona ngai. Limbisa mobile nanga la nyoso salaki yo. Limbisa ebosa nyoso elekaki vraiment. Tanenga komi vraiment. Hein? Voilà. Il est têtu comme un bouc. Têtu. Jusqu'à la fin, même Alinga couvre, mais il est têtu. Oh, ils ont ça là, ils ont des problèmes. Ils ont vraiment ma papa. Attends que tu vas bien Père Noël, amour. Hein? Pourquoi tu veux pas juif? Hein? Ben Laden. Non, madame. Il y a des garçons que je connais. Grada, Namon fermé. À connaître ça qui problème à vous. Jean-David Kiambote, la Paris, a connu ce genre de problème. Mais tellement bazan a un nerf solide, ils s'en ont sortis. Mais Yé ne veut pas comprendre. Il ne veut pas comprendre. Ils ont confirmé qu'il têtu le col à chauda. Là, ça ne va pas. Ça ne va pas, madame. Tout le temps qu'il est resté, il est bien nourri. Il se lave tous les jours. Il fait tout, sauf il ne peut pas sortir, il voir le salon. Madame, pour l'amour des enfants, pour Nabana, la progéniture future dépend des enfants. Je vais le laisser partir, Nayo, bon Kende. Mais je voudrais l'entendre parler. Il faut aller au bal. Qu'il décide qu'il ne reviendra plus. Là-bas, sottise à madame, il y a quelqu'un à Londres. C'est Mabi. C'est les Massamba Babichou. À Fongola, agence Moko Conseil. Une agence où, moi, si je vais connaître la situation à Boui. Moi, si le colazan a tempérament assez, si je vais quelle agence qui soumet le problème, on paie ça conseil et ces mêmes gens d'agence où on va trouver mon balai, si on va sanctionner pour vous écouter, vous entendre, va laver la situation. Malheureusement, situation agence agence conseil, a pas de mission en RDC et y est noté. Je pleure d'envie, c'est ma vie à créer en et dans toutes les provinces et vous allez madame parce que la situation tous connaître va foyer et l'équipe ma caisse. Il faudra qu'on arrive là tout que dans l'agence conseil. Non, ok, papa. Voilà. Est-ce que je peux parler? Mes fils que 2 minutes. Allez-y. Alors pour commencer, je ne ferai que vous demander des excuses. Parce que ils allaient vraiment la volonté dans ma tête. Tant que Silika Kiwana, na bengi maman Zozo Mwanangani, na Londres, na soumettre bango un problème. Parmi nangai et bakate ta femme, il faut agir. Et surtout, la voiture n'a rendu pas tout à fait. J'ai dû appeler M. Faski Fayette et sa femme. Papa, c'est un même conseil. Conseil, papa, c'est que mon essai est même lié. Moi, Wivine, moi, c'est Faski. Dans le Canada, il faut agir. Il faut agir, amour. Parce que nous sommes même pas problème. Yo ko kangate. Ngane mnaza conseiller na yote. Oye bien ngote. Nga mwasi na yo. Faut yo kangate. Ah. Mais de toutes les façons, veuillez m'en excuser. Na assurer ma raison de m'absoluter. Na zo senga pardon. Na miso nzambe. Pas une pour tala ndenge na komi
on dirait Niamana Katenzam. Et j'ai compris que vous avez un problème de souté. Mais souci n'a pas pour le moment, mon fils qui a banana. Oui, mon banana yo. Banana yo. Et oublie tout ce qui s'est passé. Oublie totalement. Et Ndimi m'excuse. Je pense que maman Bengui là, moi c'est à Jésus. La poteau, tant on ça y est, rapport. Je crois qu'il sera content ainsi que les chanceliers en Finlande. Monsieur Doudou, na mon qui est société déjà famille, au son d'invisible na au mieux appelé les kaki. Bon, moi on a Sephora, azo pas la calamité. Non, c'est la macasse. Aux attaques parrain à bas. Mais avec plaisir, madame, avec plaisir. Avec plaisir. Non, mais il faut retrouver les enfants. La vie n'est pas. Soumoulez, madame. Zalaka jopo. Ambilali anga bindiki ndaku. Bindiki nzwe. Abilali. Nenda kutala mama na ngao. Abisimbinini. Wali sisi ndo pile yini babiji bakota. Koko Bilali. Atuka nebo lingu no kwa boka papa leki. Ngoba nakalomo la Na mbona akise kobo Ndame. Ubongile kobo. Umone? Moyo madamu. Mwana sengenene. Eba ngolokuta nini wa? Wena vile ndilako. Ndile kaka. Na uti na bigi try na zako zonga. Tukulu. Wa mobadi na yoga malamu. Asa bien. Simba dibala. Uyokie mama. Mwende ko. En tout cas, toza pe koleka. Kaka chiko yuluye. Ti omondi ezanto eki na programme na bino to ya lobby. Mais siko tellement to keno sa ba provision na ye to ina voiture to monika aye bo tala kaka papa na biso. To ko koleke te maman ko esenga ka to ko ta voiture to ya maman ko wa. Bon to umela te to solo am comme bien. Mais papa leki papa nazo senga no merci mingi. Na obino bosali ya mabe to bosana mais to compter ya malamu. Voilà. Et puis tout ça dit sur na makambo ile kate. Enga yikoko yeyo sabali. Ile sana yichengo. En tout cas, les msunzambe na lingaki esa mandengwana po lelo Sephora azwa libala moya kitoko. Na ekokuta bana nga na santé kitoko malgré tout esala kinga pasi papa ne na yokaki akoti libala na kanisa ki on de ba aventure. Nzoka neza ki réalité en tout cas na na. Ko yamba kaka. Jani na bitina. No tabiange Kangyang. Alors. Pesa de sol. Yangwana moni na sengi bino merci makasi me bobatela ki mwana ngai malamu na kuti Sephora santé malamu biscuit santé malamu pe ayeko bala na maboko na bino en tout cas na komisi nzambe mingi yangwana moni loko nini na koyiko pesa bino te. Bon, on a 5 ans, merci. Pesa ngambongo na pesa ko. Mame. Nga yangwana na yibisa ka khop. Atazala kulamba fufu baza kubeta ye film. Alamba loso baye kubeta film. Zile nani? Mayele wana nyonso yango yo bapesi yo. Mama, siko yukuna nani aza kubeta odisoso. Mututeko. Batela dibala. Donc abane ko lekande ye bika musa soda ndengeza. Okomona ngo passe mais tangu lelo yo obanoso bambongo yo kasi passe wana te. Izaka ne formation ko. Merci. Bon, oyo. Esanga la bomba. Zila. Simba nani kutu. Nazamu nani maukiza jawa? Etala. Sale no kizwa mukanje wana. Avani. Mukanje izadi awa ayana ngolo. Bisoba class beba. Mukanda piso papa. Kutaka soki na putu merdi moto atindila ki biswa. Ya so. Wage to le class iloko te. Lokole tozala kana mbuka bilanga. Mukanje bande ya tuvanje sangu na ndako. Tanga yo mudulu ulegaga lompo ngabo. Tanga no kimama. Mwade kota kala sidi kanda izanga tina kuya kubumbaga na ndako. Uyu kapena nute. Enga mikoli lekina dinga kutwangu na memango na kunatsina. Umemango nya wese. Alors, vous en en poser te toi apprécier papa. Expéditrice. Donc expéditrice c'est la kisi muto a commis mukanda. Tanga kaka tu yoga. Janine Ditina.
Oh, maman, mais iko. Maman. Bonjour papa Bidi Bidi. Bonjour papa Bilal. Ngai mwana na bino Janine naza malamu. Mais nazo bima na France, nazo kende États-Unis d'Amérique pour na libela. Na yango pour na ko remercier bino ba parents nanga. Na tindeli bino $9,000 pona bosomba lopango toke kuzo ozala sili sa membango libikala bozi code abuzo wewe lubana bakenda ozomongo na geste na code tanga code kasi abo inga bo paso la papier oh nyonsi yo na yoko boza poser 600 na agence yango boko kende boko za $9,000 notez bien wana to yoki ngako tu nazana presse ya kokene Kolo Lupango akoya le 2 janvier 2002. Bokutana na ye po bo changer mikanda ya Lupango na tindi pe photocopie ya Eza oni. mbongwana mikau mapangu senge ngala nakulala disusu abote photocopie ya Lupango kutu yango déjà botindela ngai suite nyonso nazwa yango dans 3 mois sinon te eko expirer date nango 2002 na 2002 c'est bon 2006 mais agence on a yebi yango se kufa kala pe ni batini mbongo esaka 3 mois donc essaie expirer nango 4 ans siko yonga odinga kaka nalala kana ndako no yonga moto ndinga ke kuzwa lupango bongo banda kalo nyonso tu bingala banda ko fandawa ozaka na ido pesa mukanda otena tanga 4 ans koko vraiment nani ngaki na tanga ye mtu ngai ya biko tanga yo orate sengambo yaba moni makambo sadi udinga kaka nalala pa ina papa le ya mwana ko baloba classe c'est nécessaire mbongo ngala pesi bino en tout cas bosa tout bokota cours de langue cours du soir oui cours du soir bokota bobanda ko yekola français ko mimi ko boy ba sa bisote équiparate déjà pente lupango $9,000 tika kuluba moto sadi boy sadi yo oyoki na lobito lokata bana ya balabana alongwa nakukendela ngosima nakukendela ngosima okokenda ngo te parce que oyo mbongo yango oyo turate lupango turate alongwa koko tika na ka kolela eseleka nango tika na ka kolela na yibisaka yo na mboka kota kala yo zo condamné bongo yo ka soki ya boya ke pani lele nyoso kumema ngala ntsele ya mboka na bazamba kusala mitambo $9,000 kala tsiko ina ni rate lupango $9,000 kaka nalala kati jani penza mbongo akabela na ye mutu kaka boyi akabela na ye kaka mutu kaka musalia na ye mbongo ayama bete yonde tuluka mutu tango dikite ayama be bukende boya kana osela bino provision en tout cas monsieur Jani merci na offre na yo une fois encore na évité ndenge na remercier na oyo nyonso osali mpona bana na ngai na ndenge orécupéraki bango malgré otie bango na ndako na yo sans que biso toyeba mais bana français à chaque cas malheur est bon tozongela mosu te mais je ne ferai que te remercier na évité comme olobaki oza na oyo ya oyebisa biso. Nous sommes là. Merci papa. Vraiment, tu pensais que nous avons des bango na sima, tu sais que nous avons des longo. Basaba na mo étiquette bango malamu. Alors na pas que ça les bango na pas ça les ngai. Na zo mwasi. Na chena ndako. Na c'est les bino mona. C'est bon mon ana comme mon animé en attendant ma soeur est belé bon mon appelle bon roulal donc il y a pas ya tonton Eddie ma kuntima
Donc auberge et M. Donc ils sont dans Njil, dans le quartier 8. Donc ils sont dans l'avenue collège numéro 27. Collège 27. Ouais, collège 27. Donc ils ont place pour monter à la terrasse. Ma sangabi va être en avant. Quand tu vas y aller, tu vas biso. Là tu vas au Kema en Belgique. Mais toi qui es à la place pour là. Là ils sont en attendant avant la journée pour vous en avoir. Vous avez déjà beaucoup de. Mon papa, ah oui, ça pour la sécurité na bino. Ils ont place pour calme. Donc on est na bino pour faire à l'aise. Je vois. Mais pour combien de temps? Même 2 semaines, nous sommes na bino. Pour 2 semaines, on attendra la semaine d'avant. 2 semaines après, bon, on a bino. Merci. Chambre en haut. Oh. La chambre. Ça déjà merci ma la maman, voilà. Ah, là-bas. Ouais. C'est là. Comme ça, tout est dans la salle de bain. Salle de bain, ouais. Salle de bain en Goyo. Merci ma maman. Je vois. Là-bas, papa, au moins de la chambre la bino. Et déjà place à Obonga. Mais tout juste, on est dans la quartier 1. Un compliment, c'est beau. Banda nasolaki na via AFC nyonso oyo elekaki. Ce que j'ai compris ezalaki nde école de formation oyo kotisaki bana biso malgré konyokama na bango. Mais eloko na koyebisa yo kaka mbanda na ngai, une chose est vrai que malgré operdre mwana yo, il ne fallait pas agir dans l'engue banaye kosala. Quel que soit le cas, malgré moi na yo akutaki yo na mwasi, mais okokaki jamais kopesa mwana ba privilège ndenge opesaki. Po mwana azali kaka mwana pe akotika na mwana. Etala sikoyo place nini babevi oyo osalaki place ememi yo. Maintenant tu as tout perdu. Perdre mwana na yo, perdre bala na yo, et harmonie ezali susu. Malgré que tu as ton argent, nayebi te ngai na okumisa kaka Nzambe parce que mwana oyo ngai azwi libala. Tokokaki kondima te ke lelo tokokoma na situation wana oyo ekwelaki yo. Po souhait na biso nyonso ezalaka un jour pénalité pe azala heureuse na vie, azwa libala moka malamu, atanga malamu. Et lelo na mabe oyo osali parvenu kosomba yango na mbongo epai ya mwana na yo, ozobanga meme mwana yo afunda yo pa mama. Est-ce qu'il fallait agir de la sorte? Tu es désolé. Bananga oyo solo bawana ozo bakisela na souci. Olobi makambo za na nzela. Erreur ngana sala kiza ki erreur moka. Ndemo lobi wana mwana ngana boti. Et puis mwana ngo ngamo pe na kanga ke pe na mobali. Ndemo lobi oza na raison. Il ne fallait pas na corrompre
Et puis il ne fallait pas. Ngai, en tant que parent, n'ami qui dit ça devant moi. Le moins erreur, voilà, le client m'a impélé. Oui, puis n'a perdre le cas moi, n'a perdre le cas moi, c'était maintenant, ça. Ah bon? Moi, je n'ai pas là. Mon pimbanangai, oh, le père n'a pas la PDG, n'a pas la zoba wana. À mon état que non, n'a pas sala na ye, on dirait n'a pas bon mango. Comment, azo explique, azo gagne là, comment yo parent, yo papa mon pimba, au fond de maman na yo wa kanyo na moi ici, au courant créé. Donc, et ça les là, les personnes qui ont voté. Oui, ça un vote toi. Nous disons ça va. Donc, patron a gagné le mieux sur mon vie a expliqué le patron m'a mieux sur on a confié pour la zoba. Maintenant, on est en vote. Les en vote matin. Les en vote matin, les en de buzoba na yo. To koma le mzuzu zomona mabezali. Tozokende na esika moko tokota na libulu tango toko dina libulu wana après toyeko benga ke non eza mvutima tokoma koseka bandoki makamu non eza biso moko toza komiloka papa hein okamusinga siko na minute okende wapi webi na sawa siko vile nge baby eza gâché vile nga baby to na sawa e bandeleza te suka eza mais qu'est-ce que idée nini bino beaucoup pesa idée na ngana olobe soki mwana azotanga baponelaka exception nini oyo ya kosala te donc ekowuta na motema na ye moko mpo asala ngo soki aosala commercial peda donc itikela ye moko asala choix na ye eza teke bino baparent bobanda kosala ngo na compte ya bana ezalaka te ono supozo bananga trop tard. C'est pas trop tard. Ezaka yom to bana ekoloba ke non ozali parmi ba premier client au bana okene na agence conseil o ya Semabi c'est les Massamba à Londres. Oui. Kene na tiro abandona e. Bana ko conseil na zongeli. Ce qu'on a moni longo senga mabe. Ba conseil na senga en pratique. Donc ce qu'on a moni c'est les Massamba. Si on a eu que c'est les Massamba na ba conseil wana c'est des situations mais comme les gars. Donc il faut benga comme ça on poser problème. Siko ko swana ngana yo ndeta na swana pamba bango bana mona ngonde bango ka basona ka bango ka babunda ka bana mona biso ko to produire rien nzoka nde makamo pesi la ko nde harmonie ya biso ngana. Ça va bébé? Ouais, ça va. Chérie, na bossa na yebisa comme na kutana na lobi pa kokoti. Oh. Mamsuni. Action. Ouais biki. Nzoka tanti Janine. Atinira bango lettre. Ba ke zo 9000 dans agence. Ouais biki. Ba tanga na bango lettre wana te. Ba bomba na bango lettre. Tanyo so biso to passa kunanga na biscotte. Il fallait pas pesa tanga na tanga. Idée ko yela bango lo. Ba bimisi lettre na tanga bo. Lettre ya 2002. Dati kutu ya mbongo respire mama kuta bia agence ngo bakanga na bango donc il va perdre. Do bakanga agence. Bakanga agence ko do ba perdre na bango nyoso. Tala. Premier sifo na éviter. Ba bimba comprendre ka lo ba binga agence te. Minga ba tina agence te. Na Londres, agence ça na Londres. Belinda Crédit. Donc bango ça so ba pesi ka sikoyo. O pesi mbongo na yo na partie à Londres, ba benga na Kinshasa. Na vini pusu melo 32 au pesi lelo kaka siko ya nozo pesa mbala moko na pesa na 11 12 bengi jangi tsa au jumbo na yo kuna bien ko wana ezala kasavu na matete na vini baumbu na quartier baumbu pardon numéro 1 bus est-ce que vous comprenez bien non comprendre donc au pesi même nous sommes le pan ko ba sali le ko moko
Vraiment, il faut féliciter Belinda Crédit. À chaque fois, ça fait pour la poche à battre. Donc, le net, il a 12h05, il a 12h07 aussi. Au Jumbo, on a eu. Même nous sommes le on a Londres, nous sommes le pain, on a ça. Personne ne va pas bango. Bango, sommes le pain. Bango, continue Mikanda, beaucoup le pain. Donc, exactement, nous sommes Mickey, mais ma camou nene. Nous sommes Mickey, mais Linda. Oh. Non, il y a ça défilé Pamba, il y a un simba, mais il y a un bon coup. Non, on a bien eu, Tala, chérie. Au moins, on a Paris, à chaque fois, Connex. Bon, on va tenir à colis. So, aussi, colis, on a eu même canet mola. Les descendants, c'est moi qui m'bang. Yes, on a tenir à colis, avec chasse qui n'a pas connu. Donc, même maître Carlos Kalonji, na maître Djibril, on a tenir à colis, avec n'a pas Connex. Mbongo bakina mbala moko na Belinda Crédit en tout cas le bagage c'est faut tane boy bagage no notina mbongo pa bandeko na yo même ba nani Lona Ruben ay benganga na tefra bien mon cher ba chance c'est ça na mona pour toi mais Belinda Crédit ah mais non faut mon agence ou benga ba petit me costaud donc ça mon mais ma cambezo ça na agence wana Belinda Crédit. Et ça m'a ramené. Le son moment on a appelé vie. OK quand la Belinda Crédit. Tu es bon donc ça laisse. Même combien même 100 000, 50 000 kaka yo makasi na yo poche na yo. Ba sele masama ba bijou. Ba kama na agence on a pour nani na Belinda Crédit pour nani. Ba mona. Ba tene luzolo. Ba mona. Mais prévie agence on a Belinda Crédit. Zona kiti na solution na sona vina. Pesa ki alors sur le déjà ma bembele ndenge mususu mais lelo awa na zomba ko bala yo. Oyebi da kolamba misala ndako yebo sala. Bilamba ngo contrôlera bien bilanga musala. Tout on ezaki faut remercier mama via. Tala sora mona na elelo. Margenza mabenga ye. Ça PC non ça la boy posa yo moko finique mais les autres ceux qui voient mais yumba ça onyo kola telle personne comme il faut se nzambe merci il faut remercier ma fille pour a checker on nzela yawa biloko ça faut la constater pesa yi provision ke nango ko kangeli mutema te ko kangeli kandate so il passe que bon te mengano to to mona na petit on ça ça de frapper ngai ya mon gramino photos ana yo un jour ndako moko tout la tanias donc ça laisse là tranquille ba bijou boigné ba bino jani en tout cas en katrika moi sina yo kitse mutema ali na mama wana azaka mama na ye marqué po baza pe mama na yo baza ba parenter mama longo na isla kanda donc zonga pena ndenge bozaka na yikala avant boyo fanda pana ye vous comprenez bien donc ne tout ça na yo na lingi tout tu to fana na yo faut tomber au mener vie moko ya bien envers bato des personnes wana les la papa na nyoko la kiyo les la mama vie nyoko la kiyo bosa na nyoso wana nzambe ye moko nyibi et lo bengi divorce ils ont ma peine à vie dans la but de la papa na mama de la limite un jour comme la biso bongo tito bota bana na biso nzambe ne ye moko akambula biso pour les églises ya mwana et tout ça parole au Baxato et ça était bon on a je crois que yoki on a lobby pour na zamba na yoki ce que les nga été j'aime beaucoup conseiller nga pour na maman via na mobali na donc effectivement je like saki olingi ngai na ebike to kufanda na yo jusqu'à ce que la mort nous séparera. Siko yo meme ngai na lembi na ngai pamba bozo benya nani siko yo kumi kukusu na mutoki pona nini kala wana mukanda yeya tupesa na batu batanga tuzwa mbango tusumba lupango na bisu ulingi kutangisa mukanda ti oya mukaka twazina ngayote bongo fote nani ngai nani tindaka ngana matana nantetambile nakele kuluka bathombi yote azakho luba phe kupesa ngakhande siko yo tambu sitambu singaphamba oyite
Oyo wapi? Tende kutumbula lupango batu soko kujwa makufite. Oyo te. Ngama utulipandira ngana ndako kuno zako mema ngapamba. Pango dimeluza ili bala kumbuto ibite. Alongwa kuna kulubila ngapamba pamba. Oyo mwaite. Na lembi. Oyo si 40 biza. Ngadi 40 na yo. Uyoki. Tutanga le biso. Tukameta banzile tukele kusala mitambo na zamba. Sikoyo zamba yangoyo. Mukanda yakala na 2000 de. Mbongo ajansi tsegi ikufa kutu mbongo ikenda. Sikoyo za ukengedile balupangwa batu ya oyo yangunde balubaki yangu. Ale oyo. Oyo te. Mbongo ajanye bitina lupango ya itabi ya muti. Ni basi lupango. Ateke luka tuka. Emano ndembele kwa mana ukendile sute tika ngana bwandela. Chala. No. Matimiza kubambu kanga oyo faiza yangu. Oyo. Ndosi tagi zaidi oyo makili panza zaidi oyo bongo na mukande utang oyo yo moni oyo na mutili mukame katoka kona zabadi muta yangu burik sio kupesa ngalezo lelezo ya nini lende gyufula longwa lende gyufula tala nzavonza zikhomba muzawupanga khande na tsina lembi oyoki na yibisake yo ya tutanga kalasi udingite wazi koyo ukota nani toko yafu jwa kuba pamba tala batu bazadi na dibanda kwa tuna bako oy dimelu combien papa dimelu combien numéro za la raté mwana mambo so selembe alingale lembe lo ukele bisu zingati ya kulu swali kota kulu swali yangu zakuwe ngasi ya pinda Alupawe akangelwa wa mudile wona mbesi fo yaya fadiyangwa yangu ntensanzoba oya luka zangu nani oya mimagine njengala lungwele ngana ndakula yulo kuma pracha ngayimo ya yembo ibere yembongo boye kaila ya lupagula ngayema ya lupagula ngayema kangalwa lupagula ngayi nakufitika yule kuluka ngala makamute aswinga akangalwa zoba sisi kumbi kumuyo pasi poyange pona ngayi wa kosile bale mwana toyu alongwa kuna ayo yangu te balubi bibele lupangwa batu bakubeta abime kaka bima na lupangwa bana lutaki ndoto insani bango balubi ilo kuzanga dimelo bongo kuluboyo ndekini nafanga kile ngana njako za kumema ngapamba tala aka papi malama konzira yebi kutanga aya nzambe zakula kisanga bilali lupango bange alongo wako yango wapi ya lupango na kayema ya ngai onzala ke kulinga kakangala talaka paile yo lupango na kayema ya ngai alolo mwana kutinga ditsutsu mbongo te mbongo tinda ati mama ye batu yango yo tsanze diena abebele lupango batu bakubeka yo atakulile pe oya lukiangu nani telema toke no atataye kondeti no lupango na kayema atoke yi logwa azakulile pe ya lupango na kayema ya lupango na kayema ya mbongo kayipamba mbongo kayipamba namona mutu wana ya jansi ndebi tumba lelo lupango na kayema ya kai albaga tinda kapaya Belinda credit na Londres ya ngubu ngai atindi ngubu meli yangu bongo tutale nini oje nyoselele na bicho tutanga kikrasite ya kaimbo Belinda credit ya Londres za jansi ya pangu tinda mbongo ya pesi mbongo ya ngubu siko ngubu ndia Tugabulila Belinda credit ya Tugabulila Goyo ngubu mutu bongo butoba ya nani ngubu mutu amini hapo Belinda credit wana soki ndelelo tutana mutu lelo pangu na ya ngaji bajansi oyu mitsotso tsadi bajansi te lelo pangu wetu mafila kunenzi
alongo nkulu tale tsaka oza kupheka khande tutambo dipha Alupango batu makwinjini wepa kumakala ekala. Ekala koko ya Maria ya kala. Alupango. Alupango batu makwinjini wepa kumakala ekala. Ekala koko ya Maria ya kala. Alupango. Ya kala. Alupango. Ekala koko ya Maria ya kala. Alupango. Ya kala alupango. Mwana chani chaka bitu. Ay, ekala. Ekala kwa kuyambari ya kala. Ay. Ajanju bwana na mona tamu kono na. Nende bitumbar bitum. Ay, lupango batu makunjini wepa kumakala ekala. Ekala kwa kuyambari ya kala. Alupango. Ekala. Ama. Lupango. Ekala. Ekala koko ya Maria ya kala. Toke ya. Yese di toke kak. Ay. Alupa. Ya lupa. Alupa. Angay. Tozonga kak. Ya lupa. Alupa. Apa balila ngang bana isika. Bonjour. Papa Yohana. Maman, naza pesa to solo mwa muke. Tokenda kuti to solo. Mama, ndalela nga nguba na bitabe na so na so na bokulu na ngai. Okay. O mbala mwana na ngai. Nazo yama. Nyonso na bayi tosolola na yebisi déjà Sephora namona aki na besoin mpena tosola mpe na yo tu wana eza koleka na ndako naza komona nanga nde naza koya kuna nazali pena donc idépulte bie makanisi ya kolinga penalty nasaki baconnaissance na ngai ti omona ba jour bayaka na malupango kuna nani azali koya kotala bango tozali na bango na problème moko te ya mabe ke mwasi na mobali to non ezalaki eloko ezalaki te na vie fo koyebaka soki ozobokola mwana ndeko oyeba nde nini ya kozala na ye na oyo yo moko boti nde nini mpe ya kozala na ye bango nyonso baza bana fo koyeba ndenge ya koedike bango donc même oyo ndeko azaka mwana yo même oyo yo moko azaka mwana yo donc fo koyeba koedike bango moto akosalisa yo koyeba te tamosu mwana ndeko tamosu mwana na yo moko donc bango to baza bana tala likambo eyelaki bino na famille mwana ta aza ndenge nini azaka mwana na bino acte oyo papa asalaki mwana kutie na mwasi mosusu na nzela na bar bazomela ye pare azokorompe mwana na mbongo akuti na bar na mwasi mosusu akorompe mwana na bino na mbongo donc éducation de base nyonso boboma yango tala soro toye komona tokutani nango na vie mbala nsima soki nzambe apesi bino mwana faut boyeba ndeni ya koencadre mwana wana
mwana aza likolo na bino te soki otiki mwana privilégie mwana aza likolo na bino doki bonosaka baperte mwana mwasi fo bakangama mingi na yo mama me nakamwa ndenge ekoma bana okangama mingi na papa donc ekamwisi bato nyonso bazala kamwa makambo wana nyonso soki omoni kaka mwana mwasi bazokangama na papa seke teremo eza na kati po ezala pamba te bafrançais bazoloba bango tel père tel fils tel mère tel fille besoin nyonso ya mwana mwasi akoyebisango pa mama ya mwana mobali akoyebisango pa ya papa c'est ce monde balobaka tel père tel fils telle mère telle fille. Dans le sol de Cameroun, nous sommes quand même pas fous. Mon douéré, nous avons le Satan. Moi, na oyo boti. Moi, na zaki liso na biso moko na libota na biso. Moi, na moko ka wana nzamba pesa biso. Mon douéré c'est l'union a gâché l'éducation mon wana. Mon akufa. Ngale liso ni na mama be pa Sephora. Te pa yande pa Sephora. Ande ba ko to yiba mais dès qu'il a confiance ma casse et moi là il a confiance ma casse et mon bali les loups comme côté les heureusement aux anamawa aux amutema bolingo au pesingambo au moté comme un bawana na bitabe place na vandaka mutu moko ayebite yebe na lingi kutute ayeba posoki na moni azoka posa na matai na nzoto aboma ngani ngabomaki mwana non aza papa donc bobongisa kaka bokilo papa ya malonga na niteke akoki kozwa mwana na ye oyo ye ayebi kaza na zemi akende kopesa mbongo peke kone kotiketi na hôpital po balongola mwana wana ntie memi mwana ngana liwa est-ce que papa muto ndenge wana ngana ko kulimbisa ye ngande na sabo na éviter ce qui na robota lisusu na limite qui na robota lisusu pona ko balaka lisusu te pe na ko tikala ka kozonga na mundu hérité mukolo ngana ko mona mundu na misu na nga mukolo ko mona mwana na ngai na misu na ngai lisu na ngai moko soka sekui alongo na cimetière ye mpangu tie pa na ngai alobi mama na lingo zonga na papa ngana kozonga na ye teke ko sele mapongo te papa kozamukano ndenge wana te nyonso bapitika maboko ya nzambe ye moko ayebi mpona nini eyaki bongo yo kozwa décision mabe te mama na kati bino maloba te olimbisanga mais mama omoni bible elobi tolimbisa 77 fois donc elakisi tolimbisa sans kokonte banombre à tout moment tout ça la kamade tout ça on a kai pa nzambe yimbisa biso nzambe yimbisa biso nzambe ba yimbisa ka biso kaka alemba ka biso te lokola biso kosinga ka nzambe pardon tozape na fardo wana ya kolimbisa baninga donc maman avec beaucoup de respect que je vous dois il faut limbisa papa mundo zonga l'erreur est idée mutu yonso akometaka erreur ere mosusu mbala nsima akobandela yango te po esazwi mayele mama kobotana ni kameza yango totard te basaka babotana na agi ozobana nano esi komona yenga nazoteka bitabe na nga na monguba na ngai wana soki nasilisi nakangi biloko nake makolo ti na ndako oyo emebeyu asomba atika awa na mami beyu baninga major bisali navandaka wana moto nyonso nazolala wana na basantinele navandaka wana bayeba ngai soki nakoti nalali na ntongo nango nake natoki mai na ngai na lopango eza pembeni donc eza te ndako eza monene na chambre mpe eza wana litula okokezwa biloko lokuna oyo ovanda awa
chambre somo na soba ka otipoto ba mina ba otipoto ne Tania mko mosa Gilfa Simba wa bana Londres soba iba bana na chambre somo ne kana mo mais yo job le ko fanda ko tenga na bo papa naloba nini nasenga merci papa merci infiniment nzambe nanga pambola yo papa banda nalongwa na ndako wana likama monene koya azala moto mosusu asungaka nga lokola yo te papa nzambe na ngai apambola place mbongo ezota esengo lokwanga moko navanda awa nakipe mwana na nga nabongisa libala mwana na nga ka ndenge naotake moto mosusu asungi nga te kaka yo epai mpe neli makaya na Château Rouge bazotindela ngai biloko bazotindela ngai mbongo nazobakisaka na mombongo mosusu blandi na mama na Suisse na Julie Matadi na Château Rouge abosanaka ngai te papa nzambe apambola yo nzambe apambola nga me epuis makambo oyo mpe kobandela ngo suki na vie onyokola mwana ndeko na yo makila na bino moko ozonyokola ngo ça na caractère mama bilwila na lembe mo Jésus tala ndenge yazalaka na bandeko ya mobali na ye na bandeko na ye moko comprendre donc il soit caractère na bango papa ndenge aza boye kaka Emily ayoki makambo oyo ye na mobali ni papa de babinanga mi mama mpona nini olingi okabula libota batei nga mingi moseka atei ngai mingi na mobali na ye moni babengi ntina Luanda na kati ya Luanda wana babengi Hélène na Brigitte bango nyonso baleki ya major batomboki na ngai balobi na ngai tozalaka boye te na libota olingi okotisa nini surtout Emily papa de asiliki makasi oza mama na nga ndenge nazwaka makaka ndenge nazwaka yo konteni ya bisali osakisaka nga ndenge nazwa libala nde lelo naza na foyer na ngai tokumisa nzambe moto na bandeko je crois maman tobandi vie na so ya sika et puis Sephora soki moto asobokolo mpa na ye anyokolo eza osinyokola yo mpo atiaki na nzela eza ebandela mayele et maman merci ndenge onyokola Sephora mpo lelo tokutana nga na ye boye donc onyokola ye te me olakisaki ye nde nzela chéri nakwesali kokoyebisa Simon Mawete abengaki ah bon bazalaki bango nyonso na badioko miziki bango nyonso ah bon mama babokelo na ngai ngam nabengisa biloko tosolola nalulaka mwasi tosona bakoko koko bitibini ya koko bilai mpona bala Sephora bango bino po bala ya Sephora baparani baza te papa na mama bamona na su te mais soki oza na elembo mpona biso bakoko pesa napesaki elembo nabai bon avant de sa mariage il faut ayaya kofanda na tandawa bango bati baeza ngo zwa ye kaka vanda mpa na yo timoko baparani bamonana comme ça oya kopesa mbongo ya libala yango mama ebakata yaka jour ayaki toyambanaki tosolaki ne kitoko e bon fo bapara bino tobokutana oyo petite sere na ngai komone Viviane bapara baza su te bakufa papa na mama bakufa bon comme tosanga na ye na bon fo nasalaka mariage mpo nakofandaka monene bokozanga mwasi te problème nabengisa bino mpena nde yango wana merci moyen à discouvrir la proposition des actes parce que ça comme déjà c'est salimaki mais en tant que père ngai pe na koki kozwa ba décision nga moko ndenge omoni nga awa naza nga moko famille na baza te mais soki nabengi papa oyo afandi na petite sœur na yo awa na Kinshasa lokola aza bandeko te ye azorepresente directement bandeko na ngai awa na Kinshasa tosololaki na ye mpe ye andimi azala parrain ya libala na bino
Donc d'office n'a autorisé. Pourquoi ils ont déjà le campus Salema qui? Je ne ferai qu'autoriser qu'un mariage et Salema. Donc à temps opportun, les Européens savent sur date de mariage. Et nous allons obliger à appeler l'ordre de la bidon. Pour nous avons un koloba, et nous avons profité de l'occasion de tout le monde pour la salle qui m'a surtout les parents et Bakata. On est mis à la union sur la salle et les abandonnés qui bana. Et ça là qui n'a contre volonté dans la vie. Donc la Tamoussa qui vit dans la jalousie surtout. Mais n'empêche, ils allaient passer et ils ont assuré qu'ils allaient reprendre le foot. On a toujours la cohésion et la harmonie dans la famille d'Abissou. Merci. Attends. Ngai nakuta mwana te. Oyo aza kubala aza kogo na ngai. Mwaina zala na maluba mingi izaite. Lugulanga kogo ishi na famille tuzwaka malto. Sadani. Mpesi sashi na ngai ya sukari, pakia kafe. Na lumba kushi. Oyo nyonso tikale batatu. Na nyonso wana bakomaka ngote. Ukomozo ndo bana pia nga babusha na teo. Alors nga na ingi na complete kaka nakumisi nzambe mingi na makambo esalami mpasi efunga ntango naokaki likambo esalaki nga mpasi mais namoniki likambo yango ekei na ndenge ya baventure te yango nazokumisa nzambe na oyo nyonso eye mabe mpe ezali te biso baparent tosepeli mpo na famille na biso motu moko tatambolaki na kindumba biso nyonso te tobalaki lelo mpe lelo oyo Sephora a honoré ngana papa na ye. Bien sûr mabe ezalaki tosi to arranger nyonso tuna komisa nzambe mingi tozelaka a jour yango nzambe akomisa biso mokolo yango mpona mariage na bino yo koprépare ka jour opesa biso toya otikela o bafartier tokoyeba nde tosola yango na ndako so tozongi comme ça fixe jour ya mariage na bino nayebi te so nakoloba nini naza na ndeko na vie aza awa aza na makambo oloba nayebi te mpo aza mama ya mwana mpe merci beaucoup. Merci maman, merci ya na ngai ndenge opesi nga maloba komisa nzambe mingi ndenge mwana azwi lelo libala klase oyo nga natangisaki mwana misala oyo nga na bandaki kolakisa mwana na lobaki azala mwasi ya solo misala nango lelo emonani resultat yango oyo mwana na nga azwi libala esengo mingi donc nazokumisa nzambe éducation oyo nga napesaki ye nyonso ya malamu oyo nga nakotisaki kati ya mwana oyo nayebiki nakozala desi te akozala très bien na libala na ye. Je crois que tosolobe mingi Viviane bo ipsa papa buba bo ya masanga ba tomela quoi. Hein? En toute chose, na sepeli kolobanabino que c'est ça la famille. Ba verre et tout anaka nakata kakanda. Le linge sale se lave en famille et vous lavez ba linge sale na bino nyonso nakata famille le bota kaka. En tout cas, pour la yango, na remercier bino mingi pour la harmonie oyo, pour la quiétude botti na kinandaku, na kata famille, pour la calme botti na kata famille. Merci beaucoup papa, merci, félicitations. Merci. Merci.